nzambe penza abatela abakisa eleli nake koluka na mobali bapolisier bazokanga biso toyebi eloko te bakokanga biso réponse eza te. Esango ezala bisika nyonso bozuli baku ya kolanda Mag FM édition na bino ya mokolo lelo yango ebandimbo tenebino. L'Assemblée nationale belue du peuple adoptaki conclusion il y a un rapport sur lutte contre drépanocytose OP proposition il y a loi sur babo à loyer commentaire. Lors de la séance plénière, il y a mercredi 3 juin 2026, dans la Chambre basse, il y a Parlement, séance plénière, président honorable Aimé Boji Sangara, élu du peuple, procédé qui n'a pas examen, il y a des importantes propositions de loi portant respectivement lutte contre drépanocytose, P, il y a babo, il y a loyer non professionnel. Députés nationaux, bandaki nanu na ko examiner rapport, il y a commission socio-culturelle relatif na proposition de loi portant mesures, il y a lutte contre drépanocytose na République démocratique du Congo. Et Sengeli Boye Baké économie et un texte présenté la présidente de la commission honorable Dorothée Madia avant lecture et un rapport na rapporteur Léonard Mota. Proposition ezali ko visé na ko renforcer dispositif national et à prévention et prise en charge ya maladie génétique oyo. Texte ezali ko prévoir intégration et lutte contre drépanocytose na politique publique et à santé, gratuité, il y a dépistage ti na âge il y a 18 ans ainsi que installation et laboratoire il y a dépistage à travers Mboka. La présente loi fixe conformément aux articles 40 alinéa 2 42 et 123.16 de la Constitution, les cadres juridiques relatifs à la protection, à l'accompagnement des drépanocytaires et à la prévention ainsi qu'à la prise en charge de la drépanocytose en République démocratique du Congo. Elle détermine les obligations de l'État ainsi que les droits et devoirs des personnes atteintes de drépanocytose. Elle définit notamment les modalités de mise en œuvre de la politique de lutte contre la drépanocytose sur l'ensemble du territoire national. Plénière et ses penchants qui ensuite sur examen et à proposition de loi modifiant et complétant loi relative Nababo à loyer non professionnel et Sikawapi sur les 49 articles Oyo loi il y a des 31 décembre 2015 Ezalakanayango 20 Ezalaki modifié. Parmi les principales innovations, Babakisi obligation yako fixé Peko futa loyer na franc congolais. Restauration y a permis de bail. Création y a registre national y a babo. Ainsi que encadrement y a ba modalité P. Réajustement y a loyer. La présente proposition de loi a pour but d'intégrer les ajustements visant à renforcer la sécurité juridique et contractuelle tout en prenant en compte les pratiques actuelles dans les secteurs immobiliers ainsi que les exigences de la justice sociale équitable. Honorables députés, chers collègues, par l'adoption de cette proposition de loi, notre Assemblée vient de franchir une étape importante dans l'amélioration du cadre juridique régissant les relations entre bailleurs et locataires qui, comme nous le savons tous, est marqué par des tensions de toutes sortes. Nous venons ici de nous acquitter de notre responsabilité, de doter notre pays d'un cadre légal équilibré qui garantisse à la fois la protection du droit de propriété du bailleur et le droit du locataire à un logement stable et digne. Texte adopté ezali transmis na Sénat pour la seconde lecture conformément à la procédure législative en vigueur, tandis que les travaux sur proposition de loi relative à la lutte contre drépanocytose ezali ko se poursuivre na commission compétente en vie et examen final na yango na plénière. Yo. La séance est suspendue. L'Assemblée provinciale ya Kinshasa Sekele Baki na Nikolo ezali koya monsieur Hugues Louawa DG ya Raskin akozala à la barre liboso ya belu ya Kinshasa. Qui sont contre, qui s'abstiennent,
L'exposé de motifs est adopté. Séance plénière il y a mercredi 3 juin 2026. Présidé na président de l'Assemblée provinciale ya Kinshasa, honorable Lévi Mbuta, entouré na ba membre ya bureau et salamaki na ambiance moko particulière et Sikawapi, ba élu ba poursuivaki na présentation pe adoption ya rapport ya commission économique financière pe ya contrôle budgétaire ECOFIN en sigle relatif na examen approfondi ya proposition d'édit portant ba modalité ya gestion ya ba empreinte intérieure ya ville ya Kinshasa. Et Sengeli Boye Baki à l'issue ya vote sur les 48 députés, 29 ba votaki oui pour na édit portant réglementation ya endettement public urbain pe texte ekozala transmis na gouverneur ya ville province ya Kinshasa pour na promulgation marquant ainsi étape moko importante na encadrement ya gestion ya dette publique na capitale. Prenons parole président ya assemblée provinciale ya Kinshasa a salué qui forte mobilisation ya ba députés provinciaux oyo ba répondaki qui présent na plénière oyo jugé crucial malgré caractère ouvrable ya journée. Et ezalaki pe lisusu occasion pour na ko rendre ba hommage na initiateur ya proposition d'édit honorable Olivier Nyangi oyo azalaki chaleureusement applaudi na ba collègue na ye. Ensuite, plénière et se consacraki lisusu sur présentation et approbation y a interpellation adressée na monsieur Hugues Louawa, directeur général y a régie d'assainissement y a Kinshasa Raskin en sigle na honorable Nicolas Wemankoi Omokote oyo atalisaki motivation na ye après que interpellation na ye adressée na DG ya Raskin ezala approuvé. Nazali mopona miangalia na lekaki awa na kolobaka ete na pesa na kisana ipa na ngai aveni mama yema na bayinyoso bayibi ebandi na DGC ekenti na pompage aveni wana ekabukaka te ezaka na mai ozwi route matadi mai ezali kotanga ozwi pe route ya DGC mai ezali kotanga na cité ata o wana oke na nzela oyo ememi na cimetière ya Kitambo baimondisi ata na boulevard awa ba caniveau eza bouché alors que na kati engumba Kinshasa toza o babengi Raskin o babengi na lopoto régie d'assainissement de la ville de Kinshasa yende sengela exécuter politique ya kokombola ba balabala pe ba caniveau na biso na kati ya ville ya Kinshasa lokola bosoto ezali il faut to benga oyo asengeli kotia balie ya ba décharge oyo esengeli akende kubwaka yango aya koyanula na session passée na salaki ye question orale avec débat ya mbwete mokonzi mbuka aleka na kati ya Zando ayaki te asalaki ba manœuvre dilatoire à mon avis tango session ye kosangana pe na kusilika ya tata na biso na lobita tokoki kotika ndiko wana te abanda kosakana na biso parce que biso nde totiaki na mosala gouvernement provincial epai wapi ye banomaki nde tozali kobengisa ye po aya koloba mpona nini ville ya Kinshasa eza na bosoto alors que gouverneur ya ville ya Kinshasa talisaki biso ete 100 véhicules eye mpona kokombola la ville ya Kinshasa mituka yango ezali wapi epi musolo toyeba soki azwaka musolo to azwaka te toyeba to bato ye akambaka bafutamaka to bafutamaka te mituna wana nyonso terrain nango ezali po ete ye amimona ete aza na esika ye arepondaka ayebisa biso soki aza vraiment komitia na musala oyo etali ville ya Kinshasa to te soki alongi biso na misala na biano na ye tokotika ya kozonga mais soki alongi yango te en tout cas tokolongola ye pour permettre ete gouverneur ya ville ya Kinshasa atia mutu. Évoquant récente implication ya général Kasongo Kabwik, commandant ya service national na gouvernance urbaine élu Yangaliema azalaki na bamo juste. Je ne pense pas que aye pona kolongola bakonzi ya ville ya Kinshasa aye pour tosanga na elongo ngai nazaka adepte ya intelligence collective nde nazaka boye nayebaka nyonso te makambo pe nayebi te yo pe oyi kobakisela ngai oyebi ke gestion ya bamilitaire eza moins efficacité koleka gestion ya bacivil bamilitaire alobaka te makambo ba moyen soki esengeli asala likambo na ye akosala yango mais na ndimi te ke aye mpona koaffaiblir autorité ya ville
aye poto sangana ensemble po ville ya Kinshasa eza ville ya général Gaston Kabila te eza ville ya gouverneur Daniel Bumba Lubaki te eza pe ya Kulutu Edi Yelite eza ville ya biso nyonso ya bakinois na bakinoise posa ya mokonzi ya mboka oyokaki na conférence na ya lobi esalaka ye pe mwa soni soki ayami mokonzi oyo awuti epai wapi bosoto ezali te ayokaka mwa soni est-ce que soki tata azali kolela bana soki bazali ko agir te c'est que baza bana ya koloka lokola kozalaka mwana ya koloka te nazali moko oyo bazali ko yeba ko répertorier to ko landisa vision chef de l'état na province nde nazwaki likanisi ya kobengisa ndeko na biso oyo naza na ye na likambo moko te personnellement po ete ya ko répondre parce que kozwaka nomination asalaki fête kosala fête wana esengelaki mpe ayeba ete na kosalaka fête ezalaki mpe esengeli mpe oyo akosamba bepai wapi mbongo bafutaka yo ofutaka ndako eutaka parce que ogere balobaka mbongo ya leta baliaka yango te soki ebeli te et donc soki olie mbongo ya leta ebeli te esengeli leta alia ye. C'est comme ça que tokotuna ye mutuna soki alongi biso akozonga ndako soki alongi biso te esengeli leta alia ye. Par ailleurs, Eli Yangalema, honorable Nicolas Wemankoy, a rappelé qu'avant de conclure que l'objectif ultime est l'assainissement de la capitale congolaise. Dossier à suivre. Nanzela Singa, ministre provincial en charge de la fonction publique bas transport ya ville ya Kinshasa, Jésus Noël Cheke a pécile explication concernant retrait ya ancienne plaque d'immatriculation dans l'administration urbaine ya Kinshasa. La ville de Kinshasa comprend parfaitement les préoccupations des agents et cadres de l'administration urbaine, mais il est à noter que cette mesure répond avant tout à des impératifs d'ordre administratif et sécuritaire. Il n'est pas du tout normal que des personnes n'ayant ni qualité ni droit circulent avec des plaques officielles de l'administration urbaine de la ville de Kinshasa, rendant ainsi impossible l'identification réelle des détenteurs. Et d'ailleurs, depuis décembre dernier, un moratoire avait été annoncé par mon collègue des infrastructures et travaux publics afin de permettre à chacun de se conformer. La suspension et les retraits des anciennes plaques étaient donc devenus nécessaires pour assainir les systèmes et sécuriser ainsi l'usage des attributs officiels de la ville de Kinshasa. Mais laissez-moi également vous dire que les agents ayant légalement droit aux plaques doivent introduire officiellement leurs demandes auprès du ministère provincial des infrastructures. Donc, le ministre de la fonction publique que je suis procédera à la suite à la certification de la qualité des bénéficiaires et ce, seulement après validation de leur administration respective. Quant aux frais, comme vous l'aviez évoqué, liés à l'impression ou à la production des dites plaques, les concernés sont donc priés de se référer naturellement auprès du ministère provincial des infrastructures. Pour ceux qui ne se sont pas encore conformés, ils peuvent continuer à circuler normalement avec des plaques délivrées par la Direction générale des impôts. D'ailleurs, c'est une des conditions sine qua non à la délivrance des plaques officielles de l'administration urbaine de Kinshasa au niveau des ministères des infrastructures. À partir du 20 mai, soit le mercredi 20 mai, tout contrevenant s'exposera donc à l'immobilisation sans condition de son véhicule ainsi qu'au retrait immédiat des plaques irrégulières. Par là, donc, les agents des transports ainsi que les forces de police sont pleinement mobilisés pour assurer l'application stricte de ces mesures dans le respect des textes en vigueur. Donc, la ville de Kinshasa reste toutefois ouverte au dialogue avec l'intersyndicale dans un esprit de responsabilité et surtout de prévenir l'ordre public. Na quartier Mombele tozali bongo na commune ya Limete zali na wenze moko batekaka spécialement mabaya babengaka yango wenze yalangalanga. Constat ya Magife. Awa tozali na wenze yalangalanga na quartier Mombele na commune ya Limete wenze oyo ezali bongo wenze ya mabaya. Donc awa batekaka ba chevron, ba lat, ba triplex na ba sorte ya mabaya mususu. Kasi tika na ebisa bino ke ba vendeur bazali na difficulté ya makasi
na ndenge ya kosakana te bino moko botala poto ya kosakana te awa vraiment baclient bazalaka na difficulté makasi mpo na koya kosomba biloko awa courant mpe lisusu ezalaka na pasi yango esalaka ke bamashine na bango efonctionne malamu te nzela ya malonga ezali te mpo na kosala ke bamituka oyo soki na mabaya to mpe na mituka ya bavendeur ekota mpo na kozwa mabaya kokende na yango boyoka bango moko ndenge bakomunike. Difficulté toza nango mpona koteka na biso premièrement eza mpona achat na biso nde tosomba biloko libaya ezouta na mboka na biso mais libaya tosombaka ye na to ya dollar elandela to ya dollar soki oke na franc congolais donc mbongo na biso ezala kutu ata na valeur te tosombaka libaya na dollar ifo toteka yango mpe na dollar mais koma mpo biso toteka bamenisie bazoya kaka na bafranc congolais soki obeteli na to ya dollar ozomona comme si ozoescroke ye mbongo or que biso place tozosomba nzete tosomba yango na to ya dollar difficulté makasi toza nango yango wana toza na posa babiloko oyo ezouta na mboka na biso batiaka yango na mbongo na biso franc congolais ekendaka te ke biso tokenda kosomba na dollar mpo biso toteka epesa biso pasi difficulté makasi ndeka yango wana na achat ezalaka na problème mingi te tozwaki difficulté mwa mokele mai eyaki sikoyo mai ebandi okelepa mai eyaki moye bamashine sekoti mai biloko so ekomi mpasi mpo moye basie te moye batia mashine na courant te courant kozwa mai bato bakufa apart ça tozwaka difficulté mosusu so courant kuna eza te biloko eza mpasi tozwaka difficulté mosusu le mosusu bosombi biloko transport akomema koto eza te yango epesa mwa mpasi ti bozwa bacamion mpe bapusu biloko eye banzete bafutela yango douane te bafutaka service environnement CFM antifraude na commissaire fluvial après ofuti na nzete na yo oye kofuta manutention soko osie olongo na bois brut comme na produit fini ofuti manutention na sillage esili liloba soko na koloba CFM na environnement na antifraude bafuta moins cher makasi yango par rapport nzete ezomata kibage ezomata na prix bazofuta badro eleki ebele CFM environnement antifraude comme ça biso nyonso tokendaka difficulté ezanga te bon en tout cas nekime twana biso kimia badifficulté tokutana nango ta mosusu mwa bano basala biso baje ya koyiba biso babiloko botrakaseri nde awa eza te andeora wana tozala na difficulté moko koteka vraiment biloko eza plus cher vie eza trop cher tovivre na difficulté na motoko yango wana kovivre toza nango obima tozonyokwama biso bata libaya eza mpona signala kanisa biso donc sans courant a moye toteka eza te omenza osomba libaya fo asala mosala akabote abongisa libaya kende mosoki courant eza te osomba ndenge nini tandis que biso totangisa bana kaka na libaya na biso toboka bana na libaya mais soki menisa asombi te courant eza te moya apartir ya ndako tozalaka lisu na courant te courant na biso sinela biso moko ekoma ovanda boye tozalaka courant bamosusu basemaine mbala moko na butu mpe kei soki toteka ndeni baya baotanga ndeni bokanisa biso koteka eza te mbongo eza te na maboko ya bato moye toteka bien eza te place toteka so oza na franc congolais ezango na importance te dollar eza komala soki na franc congolais eza na to ase dollar eza na to ya likolo moye tosomba biloko bien eza te tonyokwama tosufri koteka eza te bana moye tofuta bango minerval bien eza te mbongo tofuta minerval na dollar soki na franc congolais babeta na to ya likolo moye toteka bien na wengi toteka bien ofuta dollar opesa to ya dollar baozwa likolo siko topesa ndeni esimba te nyonso esimba te mabe makasi mingi tozala badifficulté surtout ya courant po tovandi na kati ya marché koteka na biso eza parti ya courant ezozala te donc ezoregrete makasi surtout na bakonzi ya SNEL ondire bazoyeba basite oyo courant ezali te tozokomprane te po bayeba basite oyo courant ezali na courant eza te baza na batableau de bord ezalaka kuna na SNEL bayebi site oyo eza na courant te oyo eza na courant oyo eza na courant te oyo eza na courant te mais soki bayebi biloko wana mpo bakitaka na terrain baya kotalaka babiloko mosusu eza ke bakoki kobongisa bango moko bazotikela baja moko boye oyo bazali na mosusu non reconnu na SNEL
bango baya kosala bamisala na oke fo ye moko esne atindaka bajean na ye bakita po bayebaka bamaladi nini oyo eza meme na biso na bakartier tala toolanda bamatch ya kanya me toolanda ngo na beaucoup de difficulté donc courant ezalaka te donc toza mpe na quartier moko présidentiel nomona courant mpenza bazopesa biso donc na bakonti kuti kaka donc bazopesa biso mpenza courant ndenge ezalaka te ndenge ezalaki liboso courant bokosa une semaine un mois courant eza nango eza lisusu ndenge wana te tokomi kozwaka courant na bakonti kuti soki eza bampane ezali peut-être basignale na baautorité compétente peut-être bakotinda bapiese bakotinda babiloko ezomanke bakotia na batabi po courant ezalaka à tout moment tozalaka na yango okosenga na bakonzi ya ville province ya Kinshasa babwaka na lisu na wenze oyo po wenze oyo ezali esika moko batekaka mabaya basorte nyonso esungaka bato soki bazali kotonga ndako bamenizie na bato misusu baya kosomba biloko awa bata bavandela na condition ya malamu pote misala na bango ekende kitoko bateka malamu vraiment yango le tozoluka ndabandike bakonzi hotel de ville boyoki biso malamu ekei Haute cour militaire, général Christian Chiwewe P9, officier, Yaba Forces armées de la République démocratique du Congo, Bazalaki à la barre, Mokolalilo. En cause, l'auditeur général militaire public près la haute cour militaire. Haute cour militaire de la République démocratique du Congo et Fongoli Mokolo jeudi 4 juin 2026. Audience publique, n'affaire RP numéro 060-26, opposant ministère public Nadi haut gradé, Yaba Forces armées de la République démocratique du Congo. En tête, il y a liste Yaba prévenu, figure le général d'armée Christian Chiwewe Songesha, ancien chef d'état-major général Yaba FRDC. Dont procès Ezaliko constitué, Moko y a la plus grave impliquant sommet y a hiérarchie militaire congolaise Moko. En cause, l'auditeur général militaire public près la haute cour militaire contre le général d'armée Chiwewe Songesa Christian, le général John Numbi Banga Tambo en fuite, le général-major Koufi Maurice, le général de brigade Chinyabouima Kamukinde, le général de brigade Ngoiwa Kabila John, le général de brigade Sangwa Mohamedi John, le colonel Mukombozi Zainda Guy, le colonel Sangwa Lumbu Pati, le colonel Chinabo Kenge Christophe en fuite et M. Pascal Nyembo Muyumba en fuite. Poursuivi pour complot, propagation des faux bruits, apologie du terrorisme, trahison, violation des consignes, désertion à l'étranger, détention illégale d'armes et munitions de guerre, et incitation des militaires à commettre des actes contraires aux devoirs et à la discipline. Les 10 accusés et Sengeliba répondre à des charges graves, notamment complot, trahison, apologie à terrorisme, désertion à l'étranger, détention illégale yaba armes et munitions de guerre, ainsi que incitation yaba militaire na indiscipline. Dossier à suivre. Fait à Kinshasa le 2 juin 2026. Assainissement ya ville province ya Kinshasa na conseiller bino trash pick-up. Kinshasa ozalaka na République démocratique du Congo yokelanga nanu eloko oyo. Kaka ndenge na yebisaka bino ke assainissement ya ville province ya Kinshasa eza na solution ndenge pe ezali kosalama. Solution yango eza se na kombo moko trash pick-up. Trash pick-up SRL entreprise ya mwana mboka Alain Bolela le Donald Trump congolais ezali na ba matériel ya solo pe ba personnel qualifié pour na kwasenir bandaku na bino ba entreprise na bino ba millennium sobovandi pe pour na évacuation ya ba déchets.
tout désormais ozalaka na ville province ya Kinshasa na kwa nyonso ozwami fini bamakambo ya kotimola mabulu na kati ya mapangu fini bamakambo ya kobwaka matiti na balabala esila mpo na libela makambo ya kobelelaka matiti po tomoni biso nyonso makambo basali awa na Kinshasa non seulement ezali malamu te po na environnement na biso basanté na biso kasi ezali pe kobebisa image ya mboka pe befort nyonso oyo bakonzi ya mboka bazali kofournir po na kozongisa Kinshasa na image dango ya kitoko Kin Label. Désormais, bo contacter Trash Pickup. Banoko ozala na entreprise ONG, centre de santé, atabino batu ya ba supermarché, ba particulier kuna na bandaku, eza possible pe okoma partenaire ya Trash Pickup. Tala! Na bakonzi ya mboka, gouverneur ya ville province ya Kinshasa, ministre provincial ya environnement, message ezali se moko, bo soutenir initiative ya mwana mboka, Alain Bolela na entreprise na ye, Trash Pickup, po ezali ko s'inscrire toujours na logique ya programme ya Kinshasa ezobonga. Trash Pickup, suka na boule, suka na idéologie. Heke yo! Oui! Vous avez besoin de production Songolo Pakala, P couverture médiatique et Linda contacté FM Prod. République démocratique du Congo, Congo Brazzaville, Tinangola, Boyo Kelangana nous eloko oyo. Fondation Malou à télévision FM TV bazali offrir nabino ba service na bango ya qualité na ba prix moko hors concurrence ezala pona ba reportage interview tournage ya ba clip vidéo ba production audiovisuelle pe ba service ya ndenge na ndenge grâce ya équipe ya ba professionnel passionné pe na utilisation ya ba matos ya solo ya dernière génération FM télévision azali ko créer ba contenu visuel percutant pe ya haute qualité oyo ezali adapté na ba besoin na bino bokanisi esili ouverture ya événement film d'événement conférence ezala mariage concert to pe d'événement Songolo Pakala esengeli boyebaka émission ya FM télévision ezali ya komettre en lumière ba histoire na bino pe ko transformer ba idée na bino na ba image marquante. Pour na plus de précision bokoki kokota en contact na FM télévision na ba numéro ezali affiché. FM télévision, nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Qui dit mieux? To poursuivre l'édition à Mokola Lelo na page noire Oyo. Ba famille situpe ba famille basembe bazali na mawa koyebisa na bandeko baninga pe bayeba na bango sango ya liwa ya grand-mère mère PCR na bango na kombo ya maman Alpha Landu Situ oya kufaki depuis mokolo ya samedi 23 mai eleki na yango libota ebongisi programme ya matanga boye veille mortuaire ekosalama mokolo ya vendredi 5 juin na résidence familiale oyo ezwami na numéro 50 ya avenue Ngamika na commune ya Ntsele référence Wenze ya Kinkole. Samedi 6 juin recueillement na morgue ya CNPP à partir ya ngonga ya 8h pe na sima na 9h30 levé du corps ekosalama pour l'enterrement na cimetière ya Kinkole Nouvelle Cité. Communiqué oyo et pesami pour na baignon so bayebaki maman Alpha Landu Situ. Na district ya Changu policier alinga kanga civil pona likambo ya suki kasi population eche maboko balandi maluba ya mokonzi ya mboka bola.
Événement n'est pas manqué, le 30 juin, Oyo Makala mérite mieux Zali Bongo. Sortie officielle, il y a structure, il y a Bana, il y a Makala, il y a Solo, il initiative, il y a Privali, Wambela, 3 fois prod, Bochaï Maboko, marche de santé, Mounene, que vous allez organiser. Ah oui, événement à ne pas manquer. Ekoyinda Mabe, Mokolo ya mardi 30 juin, Oyo Kozala Bongo. À l'occasion, il y a sortie officielle, il y a structure, Makala mérite mieux. Sous kana idéologie, il y a vraiment na Makala, Privali Wambela et Sikawapi. Marche de santé, il y a Kafu Ekosalama. Organisé Nandenge, il y a des photos. Botu Nanganini. Point de rencontre Kozala Bongo, na croisement, il y a venu bas Congo, terrain cimetière, à partir il y a 9h30, Makambo et Bandi, Bokulaka, Kino, na point de chute, à partir il y a 15h et Sikawapi, soirée Monene et Kosalama, en partenariat na LJ Bar Production. Invitation Ezali lancée, Bana Makala ya Solo, un seul rendez-vous, le 30 juin 2026, na marche de santé pour la sortie officielle, il y a structure, Makala mérite mieux. Yo mwana Makala ngaya mwana Makala, yo bien biso surtout na sortie officielle, ya fiti na biso Makala mérite mieux. Fiti Makala mérite mieux et bengisi bana nyonso ta Makala. Boya les 30 jeunes mubangi na marche de santé pour la sortie officielle na biso. Nous sommes nombreux pour montrer que nous aimons notre commune et que nous sommes prêts à agir pour son rayonnement. C'est aussi la bengisi biso nyonso. Le 30 juin, tout marché. Nous vous convions à ce moment de sport, de la fraternité et de l'engagement citoyen. Nous avons une soirée, donc nous avons un tirage, nous avons un délai. Tala! Bayate Barata, vraiment na Makala, a conquis kozanga na événement Oyote. Oyo kosalama na ba condition ya kitoko avec un pacte paix idéologie. Et que yo Makala mérite mieux, que na marche santé, mabobo likolo, como imalembe, Makala ezali kobonga. Bagafanya Mokola lelo komina suka, merci pour la confiance paix fidélité bosepelaki na ba image bo pesa merci mingi ne Lisée Mbombo oya kamola ki ba image na ndenga ko sakala te régie finale ezalaki assuré na 3 fois prod Privali Wambela ba mataba ki taba baluka na mabele fils mani boyka machine na préféré bien Zambe penza abadira bakisaleli nake koluka na mobali ba policier bazokanga biso toyebi eloko te bakanga biso réponse ezate